Bon, mise en place déjà balance par rapport à gamme. Eh bon voyage, on a mis nos médias privés. Il y a un dégât, ils ont manqué. Ah tout là. Bale ganga na kuti na mibale. Mena ki wengete. Te bazuite eh. Yaya. Mungo yozo mona te liboko moko etika na aéroport. Liboko moko ezate. Etika na aéroport akin. Elobe fete kuna. Na yaka na liboko moko. Bo moni onte. Ah. Ki lelo. Etika likuna abia oyabo eta fete kuna. Eh. Yama yaka koto che. Azala rate le ba aya rate. Mundela ngoye mo na evite so atika ona machi. Boko taskan. Champion de mekando lo bando ko me biso. Ay ku bi bon. Ah. Ça c'est pas à mort de Carlo Pignantelli. Libogo moko tigali na kini. Libogo moko mataravionte. Na ebisio wana bayate. Na ebisio toza toyaki na jet privé. Atuka ba matana ba ba vya medical mo jet. Yango wana nde. Ah parfait nde mona kane mdeza bien na longo na caméra. Suki baby.
Yo sabajia, ya mamda sala balasi ya ya marti. Yo raso hérité, c'est ya mad. Balasa marti ya mati sete. Yamai, on a connexion pour la côte. On a connexion pour la côte. 1, 2, 3, 4. Maintien. Papa, tu as mis quoi la place? Non touché. Toi, mon soco, canamaïque, voilà.
ici, mais sans effet. Bumbalo kole, bumbalo kole,
Il y a maquette.